soki ngai nayebaki mokolo ya mbokma na ngai belena ndimaki te ete naya na mokili oyo etondi na pasi imekano nami tunaka soki na kono kono ngai naza likotalela mobele yo pwete ezalaki bolingo ayome sunga mpe batulaka ngai pwete na longa kino ekokoma ngai obokana yo kono ngai naza likotalela bobele yo pwete ezalaki bolingo ayome sunga mpe batelaka ngai pwete na longa kino ekokoma ngai ombokana yo. Seigneur, garantis mon séjour sur cette terre, Yahweh, garantis mon séjour sur cette kino ekokoma ngai ombokana yo. Ayome sunga pe matin la kangai poete na longa kino ekoko mangai ombokana ya. Bonne chance à tous, bonne chance na ba candidat nyonso surtout Yahweh azali boso na manso oyo alongi na ye, mais vraiment nous senga vraiment beaucoup de travail na musuni pe na molimo. Merci beaucoup, bonne chance à tous. Mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs internautes, bienvenue dans votre chaîne Joye TV, rubrique concours KCC Music New Talents. Alors, bandeko balandi, wana totondi botondi, bino nyonso bozali kolanda biso partout dans le monde. Alors, concours na biso siko e bandi. Juste un rappel. Vote na ne bandaki te. Vote siko e bandi. Pambate bandeko mingi bozali ko voter. Mais bozali ko voter en fonction ya nini? Concours siko e bandi. Oh wane zalaki le passé pour na ba candidat na biso ba retenir bango. Un grand merci derrière la caméra.
Radi Dizolele, ainsi que Girac Seninga, à notre réalisateur, ingénieur junior Loata. Voilà, Bandeko Balandi, concours Nabiso et Bandi. Voilà, Tozali Kotondo Botondi, notre sponsor officiel du concours KCC Music New Talent, le groupe Divine Consolation. Merci beaucoup, notre prédicateur Joël Kassa. Merci beaucoup, la diaconèse Marie-Louise. Merci beaucoup, maman. Merci beaucoup. Moi, je l'appelle mon daddy, le révérend apôtre Azi Bankazi, la diaconèse Adélaïde. Merci beaucoup. Merci beaucoup, la bande de Konyo, Bazana Allemagne. Kuna Nazali Komona, disciple Tonton Adore Temoun. Merci beaucoup. Alors, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, là, nous allons remercier notre sponsor côté habillement. Boutique d'habillement Charlie Luboulou en direct d'Istanbul. Balobi Sala et les Kamaloba Mingi. Voilà, merci beaucoup. Ndeko, Ligno commandé, Lokonayo, commandé. Ceux qui ont même langage, na régie, ingénieur Gilon, Loata, Pib. Du nouveau dans le monde. Boutique d'habillement Charlie Luboulou d'Istanbul, Nabanda Konabino. Commandez et livraison na liboso ya ndakunayo partout dans le monde. Bandeko ya Europe, bandeko ya Amérique, bandeko ya Asie, pe bandeko ya Afrique, bomi tungisa malisusu pona kolata na bino te. Boutique d'habillement Charlie Luboulou azapona ba solution. Azali na biloko ya marque nyonso. Ba sapatu ya ba griffe nyonso. Ba montre ya ba griffe nyonso. Ceinture, polo. Ba soirée kutu kolobate des spécialités ya Charlie. Boutique d'habillement Charlie Luboulou. Pona ko commander, dans la numéro ezali affiché na bande de l'écran. Ne passer commande na yo. Benga biso na WhatsApp. Benga biso 24 heures sur 24 heures. Toko répondre na posa na bino. Pona ba mariage na bino. Tala ba robe kitoko. Ya marque nyonso ndeko komitungisa mate. Benga boutique d'habillement Charlie Luboulou. Na ba numéro ezali affiché wana. O commandé eloko na yo lundi. Tala yango après 5 jours liboso ya ndako na yo. Oh bandeko solution et yeah. Voilà, bandeko balandi, bosili komona notre sponsor, disciple Charlie Luboulou, boutique d'habillement Charlie Luboulou d'Istanbul, ndeko candidat le vainqueur. Baro latisae na boutique Charlie Luboulou en direct d'Istanbul. Bientôt là boromona équipe technique, ndenge notre habilleur d'Elix, ndenga latisi bango bientôt là boromona bilili. Alors un grand merci na ba membre de jury nyonso. Vraiment merci beaucoup. On a tozali komona prédicateur Tavar, te awazali juge Tavar, tozali komona maman Mati Dizolele, tozali komona kuna lisusu tout school tout Ngubi, tozali komona Papa Raf de Divine Consolation, tozali komona susu kuna l'homme d'Afrique, d'Amérique et d'Asie, Alain Sitou. Alors un grand merci les sous na Queen Mother kuna zali jijte kasi yende akoyemba na première édition oyo na vainqueur. Alors nzembo déjà Queen Mother babongisi yango déjà kitoko. Quel feeling. Merci beaucoup et puis un grand merci à notre parrain, le parrain de l'événement, le 3e souverain pontife. Alors, bandeko, papa Nabiso, merci mingi. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, alors, tozali ko décoller sikoyo. Concours Nabiso et Bandi. Il nous vient de Kinshasa. Candidat numéro 14. Lucien Luzolo. Yesterday it was like this, and today everything seemed to be the same. Tears keep on falling down your face. Oh Lord, we need your guidance. Oh,
Yesterday it was like this, and today everything seems to be the same. Tears keep on falling down its face. Oh Lord, we need your guidance. Oh, don't give up. Don't give up. Don't give up. Even when there's a dark, my brother, don't give up. Don't give up. Don't give up. Even when you're sick in the hospital, don't give up. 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 Even when there's a dark, my brother, don't give up. Don't give up. Just kneel down and pray to the Almighty. Is your provider every night and day. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Even when you're sick in the hospital, don't give up. Don't give up. Don't give up. Just kneel down and pray to the Almighty. Is your provider every night and day. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Au nom de l'Éternel Dieu, paix à vous tous. Je réponds au nom de Lucien Niubalzolo, domicilié à Kinshasa. Je suis candidat numéro 14. Je vous invite poliment. Je voudrais que vous puissiez me voter. J'ai vraiment besoin de vos voix, de vos votes. Je vous en supplie. Que l'Éternel Dieu vous protège, que l'Éternel Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Voilà, Wane Zalaki, candidat numéro 14, Lucien Luzolo na yesterday. Alors, anatoka wapi? Anatoka na Bukavu. Batoto yote, moi je parle de Bukavu. Hein? Je vois directement un ami à moi, une tête bien faite, disciple gloire Mavou Mazaliko côté ba côté wana ya Bukavu. Alors, Edith Nkwayou, candidat numéro 1 dans la chanson Mabele Covid 2020-2019 où Ezaliko 2 rangées monde entier. Elle va interpréter la chanson du prédicateur Tavar Mabele. C'est toujours Edith Nkwayou depuis Bukavu, numéro 1. Votez, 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 vous ne serez pas déçus. Voilà ce que j'ai à donner pour aujourd'hui. Tala biso nelongi na yo ya mawa, ya bonzambe na yo. Bato bajali kokufa, lokola kaka banyama. Na ebandeli, opesaki mokili epai ya bana na bato. Lelo tokangami na bandako, misala mpe baproje nyonso evandi. Mabele ezali komema bato ezokotonda te. Mabota mpe bikolo bitikali maboko pamba. Mabele ezali komela bato ezokotonda te. Mabota mpe bikolo bitikali maboko pamba. Hey! Tema na biso eleli sokeleki makasi. Tozangi esika kokimela yawe yokela biso mawa. Mitema na biso eleli
ishokeleki makasi tujangi esika kokimela yawe yokela biso mawa pesa chance yakobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa pesa chance yakobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa bilanga biboti matiti misala mifungami mangomba ekangami yawe tukosuka wapi ezali ntango ya mawa mpona biso bana na yo yokalo yembo oyo euti na mitema na biso chance yakobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa pesa chance yakobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso pesa chance yakobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa. Merci. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, là c'était Edith Nkwayou avec elle a interprété la chanson du prédicateur Tavar, spécial prédit Tavar. Première prestation, prédicateur Tavar. Deuxième prestation, Bokozoyango. Na publication, il y a concours. Na publication, il y a première élimination. Bien sûr, il y a première prestation. Alors, il nous vient de l'Angola. Todos famille Alino Angola, page. Directement, je vois le révérend apôtre Dindouaki di Pedro. Mwana Bimeli Kuna Nangambu Angola. Lui, c'est qui? C'est le candidat numéro 15, Martin Mavinga. No meu dia a dia, meu Senhor, acompanha os meus passos. Eu não tenho força para guiar o longo caminho. No mundo é tão cruel, onde acontecer tudo é mas tenha plena confiança em ti, meu Senhor, écoute-moi. Écoute-moi, Yahvé. Quand je t'en supplie, éternel, écoute-moi. Quand je viens avec mes fardeaux, écoutez-moi. Quand je viens pour vous demander pardon, écoutez-moi. Quand j'exprime mon amour, écoutez-moi. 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 Oh meu Senhor, meu Pai, guia minha vida, proteja minha família, proteja meus amigos, abençoe todo mundo, abençoe a igreja, o Senhor, meu Deus. Yahweh, Yahweh, no meu dia a dia, meu Senhor, acompanha os meus passos, eu não tenho força para criar um longo caminho. No mundo é tão cruel, onde acontecer tudo é mas tenha plena confiança em ti, meu Senhor, écoute-moi. Guia meus passos, Senhor, para que segura a tua palavra, fazendo bem, fugindo a maldade. Nguile, fazendo bem, fugindo a maldade. Écoutez-moi. Quand je t'en supplie, éternel, écoutez-moi. Quand je viens avec mes fardeaux, écoutez-moi. Quand je viens pour vous demander pardon, quand j'exprime mon amour, écoutez-moi, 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 Yahweh. Merci beaucoup, Yahweh Mokeli. Merci beaucoup, Nabino Nyonso.
bafani ya candidat na bino numéro 15 soki to se retrouver awa vraiment eza pour na lokumu pe kembo na Yahweh. Alors vous votez ngai candidat na bino numéro 15 Martin Mavinga André, Angola, Kinshasa, Europe, Brésil, Nantes. Vente à aimer, pour favor. Regarde. Voilà, là c'était Martin Mavinga dans le titre. Oyo ngamogo nazali konim na pesi yango numeu dadia. Voilà pour faire plaisir à tous nos abonnés, à tous nos fidèles téléspectateurs de l'autre côté de l'Angola. Bientôt là, tozali ko kwea peu kuna, hein? Angola et ko bouger. Le quatrième candidat de notre prestation de ce soir, il nous vient de Kinshasa, dans la paroisse de KCC. Voldin Kodi, candidat numéro 6. Yesterday it was a key, and today everything seems to be the same. Tears keep on falling down his face. All the need guidance. Yesterday it was a key, and today everything seems to be the same. Tears keep on falling down his face. All the need guidance. Don't ever is stronger, courageous, like David Presty, Korea. Don't be, don't give up. Child will be there every night, yeah. Be strong, yeah, courageous, like David Presty, Korea. Don't be, don't give up. John will be there every night, yeah. Don't give up. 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 Don't ever. Don't ever. Don't give up. Don't ever. Don't ever. Don't ever. Kimia, je suis Voldin Kodi, votre candidat numéro 6. Je vous demande seulement à me voter massivement, surtout mes fans. Grâce à vos votes et vos conseils, vous serez un cœur. Merci. Traverser de l'autre côté, hein, bandeko na biso, baoto zala rozana ngambo zomona bango, Congo Brazzaville. Il s'appelle l'histoire. Histoire. Candidat numéro 18, histoire. Tala biso nelongi na yo ya mawa, ya bonzambe na yo. Bato bajali kokufa, lokola kaka banyama. Na ebandeli, opesaki mokili pa ya bana na bato. Lelo tokangami na bandako, bisala pe ba projet nyonso efandi. Mabele jali komela bato eza kotonda te. Mabota pe bikolo, bitikali maboko pambai.
mabele ezali komela bato eza kotonda te mabota pe bikolo mitikali maboko pamba ye mitema na biso eleli shoki eleki makasi tojangi bisika kokimela yawe yokela biso mawa mitema na biso eleli shoki eleki makasi tojangi bisika kokimela yawe yokela biso mawa pesa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa pesa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa ezali ntango ya mawa mpo na biso bana na yo yoka loyembo oyo euti na mitema na biso yawe yoka loyembo ya mitema na biso eleli shoki eleki makasi tojangi bisika kokimela yawe yokela biso mawa mitema na biso eleli shoki eleki makasi tojangi bisika kokimela yawe yokela biso mawa pesa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa pesa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa yawe toye liboso na yo nzambe na biso kolela oyokela biso mawa biso libota oyo yosila kopona na mokili oyo toye epai na yo oyokela biso chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa pesa chance ya kobongisa lisusu Kimia, la famille, c'est bien moi, votre frère Histoire Mingamano. Je vous demande de me voter sur le site qui est sur Facebook, la page Facebook, WhatsApp et YouTube. Sur Facebook, vous cliquez juste sur la page KCC New Talent pour me voter vraiment. Que Dieu vous bénisse, je suis votre artiste. Vraiment, merci beaucoup. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bientôt la Joie TV. Nous allons traverser de l'autre côté après déconfinement. On va arriver là-bas de l'autre côté, comme vous dites de l'autre côté, non? On va arriver. Hein? Un grand merci à disciple Messi. Moi, il y a ma présidente, il y a AFBNM Congo Brazzaville. Wana ingénieur Junior Loat déjà. Bobo Misabalu Passo la banini tozako Katissa ba côté Kuna. Alors, elle nous vient de Kinshasa. Du retour à Kinshasa, candidat numéro 28. Elle c'est qui? C'est Jocelyne Luninga. Tala biso nelongi na yo ya mawa na bonzambe na yo bato bajali kokufa lokola kaka banyama na ebandeli opesaki mokili epai ya bana na bato lelo tokangami na bandako misala pre baproje nyonso evandi mabele jali komela bato eza kotonda te mabote pe bikolo mitikali maboko pamba ye mabele jali komela bato eza kotonda te mabote pe bikolo mitikali maboko mitema na biso eleli shoki eleki makasi tozangi esika kokimela yawe yokela biso mawa mitema na biso eleli shoki eleki makasi tozangi esika kokimela yawe yokela biso mawa pesa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa mitema na biso eleli shoki eleki makasi tozangi esika kokimela yawe yokela biso mawa mitema na biso eleli shoki eleki makasi tozangi esika kokimela yawe yokela biso mawa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa
chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa mitema na biso eleli shokeleki makasi tozangi esika kokimela yawe yokela biso mawa mitema na biso eleli shokeleki makasi tozangi esika kokimela yawe yokela biso mawa pesa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa. Kimia, je suis Jacques-Célie Ninga, candidate numéro 28 de ville-province de Kinshasa. Votez-moi massivement, vous ne serez jamais déçus. Voilà, avec sa voix angélique, candidat numéro 28, c'était Jacques-Célie Ninga. Bandeko balandi, tozali kotondo bino botondi. Sikoyo ndenge bozolanda boye, bokoki kobanda vote. Vote na biso ezali kobanda lelo dimanche. Ndenge toza na 20h boye vote ebandi. Ti mokolo ya mardi. Fin vote clôture. Alors la publication est au Salama dimanche na 19h45 heure de Kinshasa. Bozui résultat. 30% pour le MA, 30% pour na bino. Bande nyonso boza kolanda biso et puis 70% pour na ba membre de jury. Côté wana to sala confusion te pamba te batu mingi bazali komi tuna vote koleka ndenge nini. Alors boko voter na page officielle ya KCC Music New Talent première édition na Facebook bien sûr. Vote mususu ezali awa. Soko kitina se ya commentaire. Ou peut voter candidat na yo et puis vote mususu ezali na Instagram na Joye TV. Alors vous allez na 3 places ya vote. De kozana ndingisa ko voter une seule fois. Ceux qui ont voté mbala mibale ezali annulé. Alors batoto yote na Bukavu pamba ve betu pe na ba candidat mingi ya Congo central. Alors vous votez ka mbala mosi. Jomba ya moya où qu'on a voté sana. Ah, mesdames et messieurs, à présent, c'est le tour de notre candidat. Lui, il nous vient de Kinshasa. Et on vient de Sakala. Satana chilinga mitambo na nzela alinginga na bebaye longisa kanga yawe Mwini Satana tandelinga banzube na nzela alinginga na pingwaye longisa kanga yawe oyoyo bundela kanga na bitumba ya molili oyo misu ejangi komona longisa kanga yawe pona zali na maboko mayo bundela kanga na bitumba ya molili oyo misu ejangi komona longisa kanga yawe pona zali na maboko mayo Satana chelinga mitambo na nzela alingenga na kuya kaka longisa kanga yawe Moyini Satana tandelinga banzube na nzela alinginga na kuya kaka longisa kanga yawe ndila kanga na bitumba ya molili oyo misu ejangi komona longisa kanga yawe puna zali na maboko mayo bundila kanga na bitumba ya molili oyo misu ejangi komona longisa kanga yawe puna zali na maboko mayo nani akusunga kanga yawe njambe mokili nanga akusunga kanga elikia nanga epai na ye akusunga kanga elikia nanga epai na ye
na ntango ya pasi yo batelaka nga, na kozanga yo pesaka nga, na minyoko yo sungaka nga, Yawe yo elikya na nga, na kolila yo eyano na nga, Nzambe na mawa na ngulu pe na bopoto. Po ete na lapa libela libela na bomoi na nga, Yawe ata moine atie mitambo na ye, na kulunga na kumbu na Yawe. Libela libela na bomoi na nga, Yawe ata moine atie mitambo na ye, na kulunga na kumbu na Yawe. Merci beaucoup, c'est votre humble serviteur Hervé Ntsakala, candidat numéro 29. Vraiment, vous votez massivement, vous votez vraiment. Et pour ça, la Elengi, vraiment, Yawaza Nangambo na biso. Merci beaucoup. Voilà, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, là c'était Hervé Ntsakala. Alors, ezali na mwana moko jeune talent. Il était en qui te lancé message que ba candidat botinda sikoyo. Ba candidature na bino ya yeba ki te ke concours de jeu bandaki. Ah, mwana oyo azali ko yemba avec son âme. Alumi désolé le kiveka. To landa mwana oyo azali ko yemba na susi nyonso bandeko. To koti se na concours tote. To landa na mwana oyo. Nakumisia kolonanga okomisinga mokolo lelo mingi bakomite kasi nangolu na yo nakomi yango. Voilà, on est là qui mwana na biso, l'enfant du prédicateur Gilbert Kiveka na mama Bena. Merci beaucoup. Vraiment, nous allons encadrer. Il y a un concours j'espère déjà aromi pousse là. Toko solo là naba membre de jury na staff s'occuper moi na tesa moi na mukie mais ba voix ya boye s'occuper à participer na ye. Voilà ce que tu me changer ville Yankaka. Mais tu me connais maintenant na Congo central na ville portière de Boma. Bandeko Boma ezali première capitale de la République démocratique du Congo. Alors Oyo sikoyo candidat donc Kambu candidat numéro 10. Na kosenga nazali kosenga Nzambe na ngai namona nkembo na yo na bomoi na nga lokola mosamoraka nkembo lokola Eliya kenda epa na yo na mobembwe nazali kosala na sena moi oyo napengwa nzela te netambweli na nga mpona kozonga mboka na yo nkolo lokoleli yazonga epa na yo na kosenga nazali kosenga Nzambe na ngai namona nkembo na yo na bomoi na nga lokola mosamonaka nkembo lokola Eliya kenda epa na yo na mobelembwe nazali kosala na sena moi oyo napengwa nzela te netambweli na nga mpona kozonga mboka na yo nkolo lokola enoka zonga epa na yo mbilaka yo pesanga naboma na motema nazelaka se akomplisema atandele kosalema nasi na bosana pasi na yo kaka na kala
bomengo ezali esengo telinga liboso olongola mawa na ngai sonya libota na ngai mabe nyonso ekwei na mayo nakoma elembo ya nkembo ya ngolu na yo bondisa motema nengela seko na ndako na yo bondisa ye motema nengela seko na ndako na yo bondisa motema nengela seko na ndako na yo bondisa motema nengela seko na ndako na yo na nkombo na nkolo yawe bakasisiste nyonso bipai nyonso bozwami na mokili mobimba oyo ezali ndeko na bino Dombeni Kambu antuka nazali kosenga na bino bovote massivement et numéro 10 on ne serait jamais déçu. Merci. Voilà, mesdames et messieurs, là c'était donc Kambu de la ville de Goma. À présent, nous allons rentrer ici à Kinshasa. Candidat numéro 22. Disons-toi là. Tuvaikide muti yangi piti tusaukide muwa mazama mwake tuleki muna makanga mundila yanti lulu tuvaikide muti yangi piti tusaukide muwa mazama mwake tuleki muna makanga mundila yanti lulu tuvaikide muti yangi piti tusaukide muwa mazama mwake utuleki muna makanga ye mundila yanti lulu entilo solele tuvaikide kemulunguko kanti mumalu mulendo kyaku tunete nate kuna simori ya kalunga kadinga ye inzambi azola entilo solele tuvaikide kemulunguko kanti mumalu mulendo kyaku tunete nate kuna simori ya kalunga kadinga ye inzambi azola he utuwila tukanga mene mona makanga wiza watu sadisa yave utuwila tukanga mene mona makanga wiza watu sadisa yave wila utuwila tukanga mene muna makanga wiza watu sadisa yave wila utuwila tukanga mene muna makanga wiza watu sadisa yave wila tukanga mene muna makanga wiza watu sadisa yave wila Merci na komo na kolo ya wenga na zali kanda na bino dizo toala na sengi vraiment bo votenga massivement na concours yo bozala décité. Merci beaucoup. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, là c'était Disons-toi là. Alors, juste un rappel.
Joyeux TV en partenariat bien sûr na radio FM ici à Kinshasa. Hein? Pour la fréquence il y a radio oyo lingi kolanda concours oyo na radio bien sûr chaque dimanche à 20h à 21h pile bocha fréquence 94.1 MHz bokolanda concours oyo na radio FM. Alors wapi pai tozwi partenariat hein, le simple présentateur, notre humble présentateur de notre émission L'éternel et gloire à l'éternel, le prédicateur Dadi Maïza. Bandeko concours oyo ezali pe koleka na radio. Soko tapé kaka 94.5.4 MHz 94.1 bokolanda concours oyo na émission La gloire de l'éternel présentée par notre prédicateur Prédi Dadi Maïza. Alors, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, tozongi lisusu na ville ya Boma, candidat numéro 2, Janine Mayangi. Tala biso nilongi na yo ya mawa, ya bonzambe na yo. Bato bazali kukufa, lokola kaka banyama. Na ebandeli, opesaki mokili pa ya bana na bato. Lelo tokangami na bandako, misala pe ba projet nyonso efandi. Mabele ezali komela bato eza kotonda te. Mabota pe bikolo, bitikali maboko pamba e. Mabele ezali komela bato eza kotonda te. Mabota pe bikolo, bitikali maboko pamba e. Mitima na bisulili, shokeleki makasi, tozangi esika kokimela yawe okela biso mawa. Mitima na bisulili, shokeleki makasi, tozangi esika kokimela yawe okela biso mawa. Pesa chance, chance, ya kobongisa lisusu, etamboli na biso, yawe okela biso mawa. Pesa chance, chance, ya kobongisa lisusu, etamboli na biso, yawe okela biso mawa. Bilanga biboti matiti, bisala bikangami, mangomba ikangami, yawe tokosoka wapie. Ezali tango ya mawa, pona biso banana yo, yoka loyembo oyo, euti na mitima na biso, yeah. Yawe, mitema na bisulili, shokeleki makasi, tozangi esika kokimela yawe okela biso mawa. Mitema na bisulili, shokeleki makasi, tozangi esika kokimela yawe okela biso mawa. Pesa chance, chance, ya kobongisa lisusu, etamboli na biso, yawe okela biso mawa. Pesa chance, ya kobongisa lisusu, etamboli na biso, yawe okela biso mawa. Yawe toyeli boso bwayo nzambe na biso, kolela oyokela biso mawa. Biso libota oyo sila kopona na mokili oyo toyeko singe pana yo. Oyokela biso chance, ya kobongisa lisusu, etamboli na biso, yawe okela biso mawa. Pesa chance, ya kobongisa lisusu, etamboli na biso, yawe okela biso mawa. Na nkombo na nkolo yawe, votez massivement à Janine Mayangi, votre candidate numéro 2. Vous ne serez jamais déçus. Merci beaucoup. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, to changer sikoyo mboka, to keina mikili ya poto, la représentante de l'Europe. Mambu Gradine Daou, candidat numéro 20. Na nkombo na nkolo yawe, kimia. Je me nomme Maman Gradine Daou, je vis en Irlande, précisément à Dublin. Je suis la candidate numéro 20.
Votez-moi, tout le monde d'Europe, partout. Votez-moi la candidate au numéro 20, Maman Kradinzao. Je vais interpréter la chanson de Freddy Tavares, Kobianga Manamose. Kobianga Manamose, Nangomba na olebe. Yahweh alobi na mosakoli mose. Kende kosikola libota na ngai. Kobanga te na kozala na yo. Maloba na Yahweh na mosakoli mose. Kobanga te na kozala na yo. Kende kosikola libota na ngai. Kobianga mana mose. Nangomba na olebe. Yahweh alobi na mosakoli mose. Kende kosikola libota na ngai. Kobanga te na kozala na yo. Maloba na Yahweh na mosakoli mose. Kobanga te na kozala na yo. Kende kosikola libota na ngai. Kolela na bango ekomeli ngai. Minyoko na bango esali pasi na motema. Kende kolongola bango na bombwe. Kende na kozala na yo. Kolela na bango ekomeli ngai. Minyoko na bango esali pasi na motema. Kende kolongola bango na bombwe. Kende na kozala na yo. Israela abimi na Ejipito. Atondisa makina esengo. Bakomi na mboka na elaka. Batondi Yahweh Nzambe. Kolotika libota na yo. Basalela yo na kimia nyonso. Miso na biso emoni ngolu na yo. Totondi Yahweh Nzambe. Israela abimi na Ejipito. Atondisa makina esengo. Bakomi na mboka na ilaka. Batondi Yahweh Nzambe. Kolotika libota na yo. Basalela yo na kimia nyonso. Miso na biso emoni ngolu na yo. Totondi Yahweh Nzambe. Totondi Yahweh Nzambe. Totondi Yahweh Nzambe. Obiso totondi Yahweh Nzambe. Totondi Yahweh Nzambe. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, fidèles téléspectateurs Bandekonion sur Europe. Là, je vois directement Diaconesse Jackie Yenga, na papa World de Messmaker. Bimisi les écrans géants. Bandekonion sur la Belgique. Basé ici comme encore. Là, je vois directement notre président de la jeunesse, mon président, le prédicateur Patou Mondonga. Côté à Belgique, Kuna. Hier, c'était son anniversaire. Khalifa Mat, machine. Bon anniversaire, frère. On est ensemble. Alors, candidat numéro 12. Il nous vient de Kinshasa. 12e prestation. Candidat numéro 21. Exaucé Nzaou. Nzambe na yo, kombo na ye nani? Oyo ngai, kombo na ye Yahweh. Afandi na lola na bisika bileki likolo. Banjelu na ye bakoyembela ye. Loyembo ya sika, pona kembo, pelo kumu na ye. Yahweh, Nzambe na yo, kombo na ye nani? Oyo ngai, kombo na ye Yahweh. Afandi na lola na bisika bileki likolo.
banjelu na ye bakosanjola ye na loyembo ya sika pona kembo pelokumu na ye. Mabolongo nyonso igumbamela yo, minoko nyonso etatola yo yawe kolo. Mabolongo nyonso igumbamela yo, minoko nyonso etatola yo yawe kolo. Mabolongo nyonso igumbamela yo, minoko nyonso etatola yo yawe kolo. Nzambe oya butama na mutute amizali sase nangu ya naye kombo naye Yahweh. Mabolongo nyonso igumbamela yo, minoko nyonso etatola yo yawe kolo. Mabolongo nyonso igumbamela yo, minoko nyonso etatola yo yawe kolo. Kimia libota na yawe ngai papa exaucé lelo nazalaka na Kinshasa na participé na concours Casse Musique New Talent na numéro 21 donc esengi bo voter nga mingi ba vote na bino c'est important pour ngai bo sunga na komati na finale pour tina gagner concours. Merci beaucoup Kimia. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, là c'était Exaucé Lelo Enonzaou. Voilà, candidat numéro 21. Il nous vient de l'Angola. Il nous vient de l'Angola. Candidat numéro 24. Ambroso Pedro. No meu dia a dia, meu Senhor, acompanha os meus passos. Eu não tenho forças para trilhar um longo caminho. O mundo tá cruel, onde acontece tudo mais. Mas tenho plena confiança em Ti, meu Senhor. Écoute-moi. No meu dia a dia, meu Senhor, acompanho meus passos. Eu não tenho forças para trilhar um longo caminho. O mundo tá cruel, onde acontece tudo mais. Mas tenho plena confiança em Ti, meu Senhor. Écoute-moi. Ó Senhor, meu Deus, guia minha vida. Proteja minha família, proteja meus amigos. Abençoe todo mundo, abençoe a igreja, Senhor, meu Deus. No meu dia a dia, meu Senhor, acompanha os meus passos. Eu não tenho forças para trilhar um longo caminho. O mundo tá cruel, onde acontece tudo mais. Mas tenho plena confiança em Ti, meu Senhor. Eu não tenho forças para trilhar um longo caminho. O mundo tá cruel, onde acontece tudo mais. Mas tenho plena confiança em Ti, meu Senhor. Écoute-moi. No meu dia a dia, meu Senhor, acompanho meus passos. Eu não tenho forças para trilhar um novo caminho. O mundo tá cruel, onde acontece tudo mais.
mas tenho plena confiança em ti, meu Senhor. Escute-me no meu dia a dia, meu Senhor. Acompanhe meus passos. Eu não tenho forças para trilhar um longo caminho. O mundo tá cruel, onde acontece tudo demais. Mas tenho plena confiança em ti, meu Senhor. Écoute-moi. Oh, écoute-moi. Écoute-moi. Paz a todos que me amam na Bandecopanço, ou Bozelico Landangai, Gainde Konabino, número 24, 24 em inglês, 24 em português. Estou aqui simplesmente para pedir encarecidamente que votem em mim. E eu estou aqui para vocês. Estou a pedir em África, Europa, América, todo mundo que vote em mim. Lando Ambrosio Pedro. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, là c'était Bandeko Nabiso ya Angola. Namona kuna banderole ya munene, diaconesse Mami Mabika, mère sociale. Vraiment Angola, hein, ils allaient pas bouger. Alors, candidat numéro 14. Elle nous vient de Boma. Isaac Lukindu. Na kombo na nkolo yawe kimia, na kombo na nkolo yawe, kombo na ngai mama Isaac Désolé Lukindu, na vandi na ville ya Boma. Najali moko ya bakandidate na bino ya concours ya KCC Music New Talent. Najali kosenga na bino bo rejoindre nga na ba vote na bino na numéro 7. Juste numéro 7, na promettre bino bokozala jamais déçu. Merci. Kubyanga mana moshei nangomba na ulebei yawe alobi na mosakoli moshei kende kosikula libota na ngai kobanga te na kozala na yo maloba na yawe na mosakoli moshei kobanga te na kozala na yo kende kosikula libota na ngai kolila na bango ikumeli ngai minyoko na bango isali pasi na motema kinde kolongola bango na boumbuwe kinde na kozala na yo kolila na bango ikumeli ngai minyoko na bango isali pasi na motema kinde kolongola bango na boumbuwe kinde na kozala na yo Israeli bimina Egypto batondisa makina esengo bakomi na mboka na elaka batondi yawe nzambe kolotika libota na yo basalela yo na kimia nyonso miso na biso emoni ngolu na yo tutundi yawe nzambe Israeli bimina Egypto batondisa makina esengo bakomi na mboka na elaka batondi yawe nzambe kolotika libota na yo basalela yo na kimia nyonso miso na biso emoni ngolu na yo tutundi yawe nzambe obiso tutundi yawe nzambe tutundi yawe nzambe pona masoi asaleli biso tutundi yawe nzambe alongoli biso na bombu ya satana apesi kimia na mitema na biso yawe Gaina tundio, gaina tundio, gaina tundio. Puna musako lidi zolele na tundio. Puna ngulu ya kasisi gaina tundio. Lelo nyuta la mizike na tundio. Gaina tundio, gaina tundio. Obisoto tundio winza. Voilà,
Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, quand on parle de Boma, directement je vois notre papa, le papa Cielo, Lukindu, apôtre stagiaire, il y a paroisse qui veut. Bientôt là, vous allez suivre le documentaire, les nous coulisses, nous préparons une chose. Alors, donc ici, au place RDC, tangu ba mindele ba ya ka place ba côté là ka. Na océan. Candidat numéro 11. Lui c'est qui? C'est France Mukiaku. Tala biso nelongi na yo ya mawa ya bonzambe na yo. Bato bazali kokufa lokola kaka banyama. Na ebandeli opesaki mokili epai ya bana ya bato. Lelo bato bakangami na bandako, misala pe baproje nyonso efandi. Mabele ezali komela bato eza kotonda te. Mabota mpe bikolo bitikali maboko pamba ye. Mabele ezali komela bato eza kotonda te. Mabota mpe bikolo bitikali maboko pamba mitema na biso eleli shokeleki makasi tozangi esika kokemela yawe yokela biso mawa. Mitema na biso eleli shokeleki makasi tozangi esika kokimela yawe yokela biso mawa. Biso chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela pesa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa. Yawe yokela biso mawa. Bilanga biboti matiti misala mikangami mangomba ekangami yawe tukusuka wapi. Ezali tango ya mawe pona biso bana na yo yokalo yembo oyo euti na mitema na biso. Yawe yokali bondeli ya mitema na biso. Mitema na biso eleli shokeleki makasi tozangi esika kokemela yawe yokela biso mawa. Mitema na biso eleli shokeleki makasi tozangi esika kokemela yawe yokela biso mawa. Pesa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela pesa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela pesa chance ya kobongisa lisusu etamboli na biso yawe yokela biso mawa. Bana evenem partout dans le monde, ici Kabozali, Yabino Yeyo, artiste, France Mukiaku, voté numéro 11, Bokozala jamais déçu. Ceux qui vont voter Ngai Yeyo, on a reçu la bonne musique ensemble avec Mahamati Dizolele. Partout dans le monde, ici Kabozali, Bana Kinshasa, Bana Congo central, votez massivement. Bana Canada, Maïté Nzita, na États-Unis, Réa, vous votez Ngai, Bokozala jamais déçu. Merci. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, on est là qui va candidat na biso. Alors, concours na biso. Vous allez ce qu'on a dit pour voter. Un grand merci, bandeko. Nyonso, ceux qui sont à Maui comme Libino, contactez Pompe Funèbre la Compassion, disciple Ntimba, Nyonso Ezali. Ceux qui makamama boulou, makambo ya nini tout corbillard Nyonso, maison de Funèbre la Compassion, disciple Ntimba. Plus 243 85 50 99 553. Wana bokoti na contact donc bango bazala ndenge nini. Bino bosika mbongo, bopesi bango na cercueil, na libulu, na transport,
na décoration, baza vraiment organisé. Alors contactez Maison de Funèbre La Compassion. Alors Bandeko Balandi, là c'était la présentation de nos candidats. Un grand merci à mon habilleur d'Elix, disciple Charlie Louboulou, boutique d'habillement Charlie Louboulou d'Istanbul. Du nouveau dans le monde. Boutique d'habillement Charlie Louboulou d'Istanbul, Nabanda Konabino. Commandez et livraison na liboso ya ndaku na yo partout dans le monde. Bandeko ya Europe, bandeko ya Amérique, bandeko ya Asie, pe bandeko ya Afrique, bomi tungisa malisusu pona kolata na bino te. Boutique d'habillement Charlie Louboulou azapo na ba solution. Azali na biloko ya marque nyonso. Ba sapatu ya ba griffe nyonso. Ba montre ya ba griffe nyonso. Ceinture, polo. Ba soirée kutu koloba te des spécialités ya Charlie. Boutique d'habillement Charlie Louboulou. Pona ko commander, dans la numéro ezali affiché na bande de l'écran. Ne passer commande na yo. Benga biso na WhatsApp. Benga biso 24 heures sur 24 heures. Toko répondre na posa na bino. Pona ba mariage na bino. Tala ba robe kitoko. Ya marque nyonso ndeko komitungisa mate. Benga boutique d'habillement Charlie Louboulou. Na ba numéro ezali affiché wana. O commandé eloko na yo lundi. Tala yango après 5 jours liboso ya ndako na yo. Oh bandeko solution et yeah. Merci beaucoup, un grand merci. Na bandeko nyonso fidèle téléspectateur et puis pourquoi pas prédicateur Bobo Ngoudi, monsieur l'ambassadeur, à maman Adoni Foutou, na papa Johnny. Merci beaucoup. Là je vois aussi manager. Mutu azali ko sala héros dans l'ombre. Peintre na ngai. Oyo maman la kisaki ko tia peinture. Merci beaucoup. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, fidèles téléspectateurs. Bye bye. Bonsoir, bonjour, beauté, Kimia, tout dépendant d'où vous êtes. Et à moi, Nanabino, Ndekonabino, Maïtenzita, en direct du Canada. Donc aujourd'hui, je vais prendre seulement quelques instants de votre temps pour vous présenter un nouveau projet que j'ai mis sur place pour vous les belles dames. Et oui, pour vous les belles dames. Donc, si vous êtes fatigué des cheveux crépus, des perruques synthétiques, on a la solution pour vous aujourd'hui. Donc, je vais vous présenter un peu ce que j'ai sur ma table aujourd'hui. Donc, on va commencer par le Deep Wave qu'on appelle le frisé. Donc, ici, j'ai 3 liasses. Comme vous pouvez le voir, vraiment effet naturel. Effet naturel du cheveu. Donc, vous pouvez toujours rajouter plus de liasses si vous voulez. Tout dépendant si vous voulez que ça soit rempli ou pas. Et ça vient évidemment avec le lace frontal. Donc ça c'est pour l'effet naturel. Donc plus besoin de laisser vos vrais cheveux dehors. Le lace frontal va venir faire le travail pour vous. Et sur la table on a aussi le lace frontal droit, pardon. Comme vous pouvez le voir. Pour l'effet naturel devant. Donc ça vient aussi avec les liasses qu'on a ici. Ici, je vous présente 3 liasses, mais comme j'ai dit, vous pouvez toujours ajouter plus si vous voulez que ça soit rempli ou pas. Et ici, on a du 16 pouces, 22 pouces et 24 pouces pour l'effet dégradé. Donc, ça dépend vraiment de vos goûts. En stock, on a aussi des perruques, comme celle-là que je porte en ce moment, effet frisé. Donc, vous mettez juste un peu d'eau et ça fait l'effet frisé. Donc, kitokos. Vraiment, si vous avez besoin d'en savoir plus sur ce nouveau projet, vous pouvez toujours me suivre sur Instagram. Donc, le nom, c'est Body Beauty Hair. Je pense que ça va être en bas, dans la description, en barre d'infos. Vous pouvez me suivre sur Instagram et ça va me faire plaisir de répondre à vos questions et vous donner davantage d'informations sur ce nouveau projet. Vraiment, merci pour votre temps de m'avoir écouté. Et sans oublier, un gros merci à la tête derrière l'idée. Donc Joyeux TV Balobi, le youtubeur du moment, et Oboïsa Mukilinayo, pardon. Donc Ndekonanga, vraiment on a CP comme tu m'as donné l'opportunité de pouvoir présenter mon projet sur ta chaîne. Et ça l'a bien fort, on a l'élika na Katia Motema, vraiment Yahweh a
kanisela yo, abakisela yo ebele pour kende liboso. Vraiment na sepeli, donc des bonnes choses. Bisous, bisous, bye.